suna. Ba message ninga na mon téléphone yo yo na Cyprès. Ba photo si pour ma bolumbu na téléphone na yo. Ba conversation bolingo yo na Cyprès. Nana ba photo na mutakala. So sali ba jeune publié yo. Amon ba photo no nyon surtout ya bolumbu. Amon ba message na biso bolingo yebisanga. Za na place na nga. Yo savon ko chocolat. Yamlai. Bolingo la jingo ya bolingo bolingo suka ya mimbeko ya bolingo ele pere bolingo suka mimbeko bolingo Moi c'est oyo tindela kambongo sola kana iti Wenge oyeba gifona ya kasi usipotoka kiti na yango pona de na yo yako koma de haut niveau koleka bango nyonso esengelaki na ngai na ya pona pesa o message pona koyebisa o ete niveau ozoluka ezosenga sacrifice. Sacrifice? Oui. Sacrifice oyo nazoloba na yo ezali makila. Makila? Oui. Na bakisi boye soki osali yango nde okomona nyonso okomisama. Soki osali yango te kanda banzambe ya bakoko. Maître Gougou Gaga, sacrifice makila. Un bête le batan ni comme Fondation Maman Gisèle Kanzembe. Super. Est-ce que vous avez un peu de temps? Vous savez, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de théâtre. Vous avez Fondation Maman Gisèle Kanzembe. Sylvie C à l'Australienne. Tika na obeta. Vous comprenez que bando bando obeta ngana bien te. Faut pas mieux bien te. Problème ngo zani. Na nzambe te na kota na kata mutu na yo pona yeba te. Problème oyo za nango. Yo ndo yebisa nga jiken aza na problème go. Ngana oyeba ndini. Non bien. Mama prophète Suwenge na mobali ne baluka ni na vie na nga jiken. Baluka ni. Mobali ye moko apesinga mobali. Ye moko apesanga mobali ya poto, ye moko ya mutu msute. Ye na présent leader. Na ebi jono mo mikili ba pesa wana nga mama landa na nga ngote. Nini susu? Azo kabelanga lokolo lo mususu. Tika nanu ya okolia. Alinginga na mu vrai. Nga pe na lingi. Mais chose grave. Oyebi ma prophète Suwengi. Abengi mobali na nga wano ya Chicago. Abi nana misama be na ndo. Tika boy ko. Zambe na ngai. Mais yemro mta pesa ki yo mobali wana. Siko comment ya ko benga so mobali wana ba yo zandoki. Na biso zaki ndoki. Ezaketo. Tuna nga siko nini asiliki po benga mobali. Nini asiliki nini? Abobengi nini? Poka kanga na bengi mobali wana bando débrouiller na nga ya siliki ya lingaka nyonso. Nga na sola na ye fwa yeba. De le quoi na lobaki na yete na komi ko solo na ye na ndenge na nga asiliki. Anga yijike mukoka. Tala. Au mon avis bino mo boleka appeler lokoso.
Suprême, oza le koso. Nani? Excusez-moi, autant de renanga. Eh. Na bombe le mote fana la vérité. Telingo potanga. Té, oza na mobali na yo ya bien ya catégorie ya mbinga ya mulai. On comprend? Mobali na yo a s'occuper na yo très bien. Pour faire na bien. So alors on est oh yo pour la nlaki mobali ya poto. Ka pour na 100 € to 50 €. Mobali no zakane awa azangi mbongo va pesa yo. Non, té, na c'est pas nango té. En plus Hollande la rappel l'idée. Hein? Hollande l'idée nini l'idée azana mwasi na ye. Omona ngate. Hollande la l'idée nini? Nini? L'idée Hollande la nini? Ko sakana ngate dike. Mama, tika makamona ko sakana ngate. Basi nyoso ya groupe, basi l'idée. En plus azana mwasi na ye. Ay! Toke pas tous pas ngai l'idée na bito. Ba te basa na ba telemisinga ba telemisi pena l'idée. Si apona ki move, pona ki move, avant de savoir ça ba conseil. Voilà, moninga na mukona mwa mukete. Akoza mukona ngapa ba 2 ans ngaza. Na mukona ngapa 2 ans ba inenepe. Akosaka ngati sa niveau te. Oboni boye konga na responsable. Jusqu'au lobby na sande. Tika. Hein? Tika. Na tika ni. Tika soko ozwangozo. Tika. Le quoi na linga leader ko sakana ngate yoki. L'amour est aveugle. Oza mobile na yo. Maman, toke pa to songe pa moi mwasi. Moi mwasi abongi ko vana na ndako libala. Comprendre? Oza na mobile na ko nzamba sungi de mulai. Bovana bino bien. Ape na makanisa malamu ya obala yo. So bino basi bolukaka nini? Bino basi bolukaka nini mobala lingi yo mingi, mobala lingi na bolingwa solo ya vrai. Neso ka pona tableau? Neso ka pona ka la principal ba mona na photo na pipe. Ba mbani so balinga. Ganga ina opia Kanga sona tombo. Boniko. Wana osunga ngate. Nasi pa pesa na la principal awa. Kama na malanda. Ngobo yo na orchestre bina filé bo silicate. Yesuna. Combien un bébé t'es un bébé na oté. Yesuna. Ba message ni nga na mon téléphone yo na Suprême. Ba photo si pour ma bo lumu na téléphone na yo. Ba conversation bo lingo yo na Suprême. Yesuna expliquer nga na besoin na yeba na bien. Non pesa te na besoin explication. Non pesa te na besoin explication. Et tani ngate. Kota ko yela nga distraction no ngate. Yesuna na besoin explication ba message all. Ah, na comprendre. Yango ngaso na lobi na Suprême likambu, yo zalaka ngona pona hotel melango. So na lobi na Suprême li na lakisio, na lakisio yazuna. Na lakisio. Mama mibali. Taya zuna ngazaka tane lokote. Mbongo na nga ki mama prophète c'est salio lelo. Et lakisio ne baso mata short na body. O utaka mbushima yo yeba ne baso maka jean, o yeba ne balata ka basket. Yo ke kolinga Suprême. Olandi Suprême na mi pende, ngana na mi pende te, na bani na ba tatouage, ngana na ba tatouage te, na lo bozo telanga. Yesuna, omoni yo, na commission, ko simangate, ko simangate ko mi na rage. OK, na komi na rage. Keba. Oh, Zuna. Azanani. Nazana pas. L'autre côté. Vous êtes l'autre côté ni à soso. OK. Moki, tala. Oui, ngala zuyo. Ozote mona balabala, oyebi ata lokote. Oyebi nde baloba liboso caméra te. Na lakisio nde baloba liboso caméra. Na su ba rôle principal na bandi yo. Na pesi yo idéologie. Okoma maman prophétesse. Yo zaki na ngote. Ka ba initiation na ngai. Lelo yo komo telemela ngai wenge. Depuis quand yo komo fonga. Na simbi na kope na lobi na yomoni yo. Na ko lakisio ngana to hôtel mukolo ko tamba na makona salitaire oyo. Okanzo mbango na jeune so bana nga molimo batindela nga. To hôtel. On nous comment on va que ça on a batindela on a Paris Mimbala la femme du patron. Mi Chantal, Kibe, Mi Chantal bien Kibe. Atina yo. Tala no mo na Rebecca. Ko si mangate. N'oublie pas que c'est bon ça. Solo boy. Ko sali ça va jeter. Sali ça va jeter. Attention va jeter tellement. Yo bien aussi pour là. Bête na ngana. Dans l'exoté. Dans l'exoté. Non, c'est Félissa. Yakagoye. Bonsoir madame. Excusez, namono bimeli awa. Papa Koulouz Wazalakawa. Papa Koulouz, c'est mon père. Ah, on a outil l'établissement na ye, place à Charlie Baya, balobi azate nde balakisi nga ndako.
Ah. Pour maman ndako. Naza mposa nazwa ndako. Azate. Papa Zati a déplacé. Naza na posa na penza. Pour mes Zati pour le numéro na ye obengi otuni so bandako ezali ayebisao. Ape pe na jour yozwa. Malheureusement na numéro na ye pe. Yo mwana ye. Oui, nga mwana ye. Wa kitoko hein. Merci. Pour naza na posa ndako 2 chambres na salon. 2 chambres et salon. Oui. Comment mes Zati n'a pas son numéro na ye? Mes Zati. Mais na osepela pe opesanga pene ya yo hein. Oh, nga za commissionnaire ti. Te nazion ka oza gentil, oyambinga bien. Ah bon? Oza pe kitoko hein. Oh. Na sepe no makasi. Oza gentil. Merci. 089 39 35 089 39 35 Oui. 161. 161. Ah. Papa. On a appelé ça numéro. On est en gaï. Yayo. On a appelé ça numéro papa. Nazo koma mon bébé. Oh, té. Voilà, personne qui a papa aux yeux, il n'a pas soyé. Mais ce qui n'a commis mon bébé, ils ont promité. Oh, ils ont problème. Non, oui, on a sentir Katinanga. Yo est bien monté, nazo comme mon bébé. En tout cas, non, comprendre. On a plus quoi le numéro papa. C'est bon, paie ça. 089 089 41 41 06 06 659 659. Oh, il y a papa. Hein? Oui. Voilà. Merci. Merci. Na koti ici na obenga papa pe na obenga. Mo pesinga kombo te. Malgré na téléphone na komi mon bébé. Rosette. Rosette Poutela. Oui. Bah Rosette bazanga kitoko hein. C'est vrai. Nga fleur rose pas. Ouais. Merci. Merci Rosette. Oui. Na sepeli malgré na ye na kuti papa te yo yambinga yi. Sepeli na obenga papa. C'est bon, merci. Mais na profiter kana pokwa lelo na obenga to kutana. Oh, masolo osoleze bébé. Prompte. Merci. Kwanyo kufutanga na monnaie de singe. Yazunanga se sacrifier pour na groupe na yo. Papa nga sala bakindumba. Na risque même ba malade. O monyo futanga yango. Na sali yo nini papa. Si sponsor on peut sanga détermino yamba nga te. Donc ce peut dans nzela na monaki yo te na bi place wa mona o soute na ndako bobenga nanga. Na se retrouver ni mobali ni musala na mobala poto bopesanga bobebiselanga makambo yesu nokozanga motema bondo bima na ngati combien de fois yo bimi na ngai otikanga ka boye na comme no ka mupepa kai na lona lala lobi na lala webi bien que na famille te yesu na kwa ni kozanga motema ozongisa mokolo nini Suprême dans Royer Bissau suspension na pesa yo indéterminé na mbako sur na téléphone te na ebisi jour ozonga te soye baka cause ya suspension na te primo oyo bato balobaka portugais mena fala nada portugaise mobali na yo soi-disant mobali na yo ozalaka na ye abi ye moto aparticipaka ofutela nga chaîne nga zuna nde nanga boye mobali no afuteli nga chaîne
ye mutu apesaka mbongo ye mutu asalaka makambo nyonso donc yango nga nasalaka chaîne amankanga respect atelemisaka na nga kotala mutuka na nga mobali no amankanga respect yango wana mais fallait comprendre que ezaka azwa azaka même mobali na nga suprême nga nde nakosa azwa nga na yo nakosa azwa suprême nga nazwi yo suprême oyebi eloko te oyebi nde batelemaka na scène te oyebi nde basalaka eloko moko te na forme yo yebi na biso te batelemaka na scène boye bapesaka do te basalaka boye nazwi su barôle principal na pesi yo suprême après mobali na yo aya kogangela nga paloba na nga eloko epesaki nga sukanda yo koyebise ndenge madame na nga wenge apesa yo mobali yango azoloba na nga donc eloko wana nde epesa nga sukanda mpe elongo ekaka wana te suprême oyebi ke nga zuna nde na bongo wenge aza artiste na nga me akoma madame na nga oyebi sikoyo wenge madame na nga akanga bafoto na azwa telefone na ngai nazalaki libanda azwi telefone na nga bandotala amoni bafoto na nyonso tu ya bolumbu amoni bamessage na biso ya bolingo yebisa nga ezala na place na nga omoni mobali nona mwasi mosusu bongo mwasi yango mpe oyebi ye abengaka yo mama présidente yebisa nga so ezalaki yo linga osala nini oyo lider lokola nga nayebana balati son compte meke na pa s'il te plaît, osanga beponi tina niveau motina mona bolumbu na ngai vi na ngai ya zuna yango nayebisi yo nalongoli yo te nga nakolongola te osala makambo moko ya bien na mouvement oyo peso mouvement oyo lelo ezo émerger eza bagrâce na bino nga namona prêtre moko boye ya poto aza na mbongo ayeki nazwi yo te etaki artiste na nga nayebi ke nga mona bimaka na yo nazwi yo na kelo inde na pisono yo ye tosini ye bambongo après tozongi eza joka te na biso eza idéologie na biso ya art ozo comprendre idéologie biso art nayebi ke oyo bapeti na ngai nga mo malgré tout naza na kolo naza babaor na nga mais nazo pisonne biso moto aye na pisonne yo na pisonne voilà retour tozwaka la yazuna yebisanga mwasi nasala bafoto na nga nini mwasi nakenda bafoto na nga wapi mwasi na nga toza ya kobebana suprême nga na mwasi na nga tobongisa nano nde na otala makambo na bafoto na nga na oyebi mwasi na ngai aparveni kosala nini abengi Mikamenga na Paris abengi yaya na nga Papi Lumedo na Chicago ayebisi bango makambo nyonso wana mpe mwasi na nga préféré makambo oyebi ke nga nakoma vivre nsima mwasi na nga yazuna nga azanga na temps yeba makambo na wana te nga aza ya posa vie na ngai nazonga na mouvement na ngai mpona na nga na mobali te na mosala na osala te yazuna loba na ngai loba suka te papa na nga na banda mokoni nango naluka nakutana Papi Bongo nakutana na ye mais liloba suka na nga loba beso te pandaka ti ozwa appel na nga kobenga nga kudu te mpona telefone na ngai koma otikele pa mwasi na nga oyoki kobenga ngai te zela appel na nga yazuna yo moto osanga be o suprême te yazuna Maman Gisèle, Fondation Gisèle Kanzele. Nakende ko déposer babiloko wana na ONG wana tindenga tozaki na Irene Muswa na Sandrine Chab. Donc totiki da babiloko parce qu'on ando zelande carton oyo pati matezo la loba ki otinda et bongo na kende na ngokuna. So ekomi na otinde lo OK, c'est bon maman. Bon. Shalom. Shalom. On a ba job où tu vois. Non, nazali nanga des passages. Parce qu'on a tali na vie bon. Le roi moi libume tungisi moi muke te mais na nanga bon. Le roi moi libume tungisi moi muke. Na côté la non mère. Otambole, okoti repte lelo. Non, l'autre c'est pas répétition te président Deni. Vous avez été un bimaki. Mais le basali ba remarque fort. Nanga sona na c'est président. Remarque liboso basali ba lobby. Au moins des films ici la rate. So ba kombo e mata. Ba kombo ngoza trop miké. En plus, place to ba komara. Au moins ba kombo e mata so ye film ici li. So ba kombo e mukie. Ya on a sali remarque bon. Ba fan karat. Te.
yesa mobali attend bon ça groupe et puis moi sali vraiment il y a président pour jouer té wana ba fan na biso te au moins muto oloba na pièce que o pièce le ki mabe wana ba fan na biso te oh président comité rôle wana babi rôle wana fa ninga chike na zwango pour ngai on na jouer bien avec le président ngabi bino bon que la premier la président groupe non ngabi mon jike mon la président to koma da famille nga zo bino bana nanga na yebi mère na yebi zo bino bana nanga nga na famille nanga na bato ebele ba souffrir o ezake bazanga la msuna difo mais nga na sala bato bolamu tellement motema nangi ko komona muta souffrir te muta kelela te nga zo mobali ya mbongo makasi na pesa suprême suprême comment zo babiloko suprême na vie na yeba ki osela iPhone 12 Pro suprême o pesa suprême mobali ya poto oui na pesa iPhone te mais bon ngai vraiment ozolanga mo sa poto te te na sina lembi bino bo abama nazola nongai oyebi suprême na pesa ya mobile imagine to mobile atindela suprême iPhone 12 Pro atindeli suprême $6,000 suprême afunga maison suprême mabe nga mama na ya molimo na pesa ya mobile suprême abetelinga te solo te suprême kabelanga 500 francs na mata moto pe suprême obima na mobile na nga suprême olia bilo mona nga merde tika mobile wa na moko mobile wa yazuna président Zuna président na omo bimana suprême ko na kangi ba message ya suprême ya bolingo ba voice monde na vandi bona o capaz suprême mo mabe tini mobile na ba photo bolumbu suprême atini président Zuna ba photo bolumbu mais vous en ngona il est sénateur atira ça la fait fier na mona suprême mais tindela nango WhatsApp non nena ko panza ye omoni mwana na mukolo omoni na $6,000 $6,000 afunga maison d'habitation mais tu n'as mis tolia 4,000 pour le suprême nana ba photo na mutakala so sali ba jeune publié voilà $6,000 cham so 4,000 ça va boy nyoso momo kiliko confiance na mutu te confiance no sala ngona yo muko si mais bali ozana eko sala confiance président Zuna mais nga yepeso bolingo bandi ba jouer rôle mo ba mo sombal na la sala président président boya ganga ni nana confiance te mutu te bino nyonso ba tanana besoin na mona ta makola mutu ko takati o izala lo mais ba ko ta souté a longa répétition bino nyonso ba ngam na pesa ka rep bino nyonso na lobi mutu tayaka nana camarade na bino te na niveau mona bino te o izala lupango azuna te na somo na mbongo na mais abetela prophétie niata suprême prophétie na moni ngo kende boye yebisa ye makolone na groupe 4 akati me makolone na ndako na chaka te et puis na nzela na nga asala terre alekate mais mwana obela na profiter pe mwana obela bakangi na pardon bakangi na malaria typhoïde bazue na amib bakangi pe na babesa na ana bamichopo lingamie onyoso na nzoto alingi poso fort na kwanga de sali ba typhoïde wana na na mbongo te bunda papa ozamu mobile na si prema mabe kwa na mbongo na obwaka nde na monoko ngando si prema mabe mais tozaka awe tozaka nzamba lola nzamba kofuta ye me nzamba kofuta ye neloko ya sali nzamba kofuta ye loba ngai nasala mwa mwasi na mabe nazwaki lokwa ndeko na ngai nzamba kofuta ye vraiment azosalela ye nyonso mais abosani ndako na ngai mère na changé tezwa nyonso papa na bizwa te $10 nyonso bwa ndenge moko mère napesa ye mobala poto oyebi ke Zuna président Zuna mamba asali vraiment akosala eloko asali te si mpe aza actrice na ye pesa actrice rôle so bojue mwasi nombal bosukaka wana yo jue mwasi nombal na mutu okomisi bolingo wana ya théâtre ya solo yango bofinga biso bato ba théâtre ke tolinganaka biso na biso oui tosala yango mpe po président Zuna ye moko asali yango oreprendre mare mère apenga $10 président Zuna depuis tobanda kotambola na ye na apesanga ata mbongo ebele boye te seke nakomi nanga na ministère ya mare bakomi nanga na ministère na yo seke natika nanga théâtre mare
Mère! Bébé, s'il te plaît. Olingi nini? Mon amour, s'il te plaît, yoka ngai, pardon, bébé. Ngana yoka yo. De moulai. Ngai de moulai na yoka yo. Mon amour, s'il te plaît, nana mutu musute na mutema na nga par yo. C'est bon. Olingi nini? Bébé, s'il te plaît, na pousse na Eh, loba kaka esika ozali wana. Loba eloko yo lingi. Il faut réaliser que sans eux, non, pour vivre. Mon amour, naza mutu, tu vas conseiller. Bébé, il faut réaliser que théâtre est un atina, tu madame Nalanda Bolingo Nangai. Le londres il faut réaliser que théâtre est un salle à souter, natika nangana yo. Bébé, Suprême. Telema Kendi. Telema Kendi. Bébé na kokati. Makambo yo sali Suprême. Nakei tipa Eric Bongo. Mobala mwindu na limete na deuxième mairie. Na expliquer makambo na yo. Nebite basala na mwasi ndenge nini? Bébé kasi Eric Bongo angotanga benga na téléphone bazana Yannick Lunditi sembatable. Bilu de mulai mobala vina ozonga yango moninga na. Merci. Na kosepela o telema o kende. Bima. Bima libanda lupango nanga. Bima. Ça nyoso ni na toko boma na kukabwana yo. Non, nga boma ba tout est. Mulai o Suprême. Non beto peti. O nga na osenga na yo obima. Pardon Bima. S'il te plaît, ça nyoso lingi na. Bima. Nasa nyoso lingi. Mon amour. Bima o bamba o kiti. Bima. Na liko sentir yo soute na misu nanga. Bima. Pardon mon amour. Bima. Lokote blo na salito. Na kokate. Le métier te fait un petit point, pardon. Bima. Les nausées à la place dans aucun été, nous avons. Au moins, c'est la yo. D'accord. Anda président na wana. elaki so nde basomaka short na body outaka mbushima oyebaka nde basomaka jean oyebaka nde balataka basket yoke kolinga Suprême olandi Suprême nangi na mipende.
papa nasekaki le jour wana makasi nde bande kobina yo moko bete kitaka yo moko bomi dance yo mona ngari yo bina te ngari isa yo ngari za ancien musicien ngari bete ba tebule moni tebule yo lelo yo tebule ya kenda biso du bete ba fara na ba tebule bo ba bande bete kitaka bazo bina makasi bongo ngari zenga rukedo te de tout terrain na photo na ko yemba na za tout terrain biso mona papa yo nzoto bo mona me nzoto kimukoro me nini ya bolenge luketo bolenge nga sala gazete zombi nanga papa pardon bo manga ina wa ko musala mwana oyebiki bato papa nanga mna biso bakaka ngano ambiance waseka batuna papa mwana openza bazala ambiance moko oba yebite suba yeba kimemba rubagite nga ninga kusona bana nga meme taona sorulaga na Erichel Kokom ndoi ya madoko comme na Canada Erichel Kokom taona sorulaga na ye na so sorna yo nini wa taona sorulaga bongo na sorulaga na ye donc il sera 10 manières note français 10 manières d'autres bon voilà donc na sorulaga bendanga yibi go sorula ndenge na sorulaga na madame Kokom na Canada susu mona Erichel ndemoko mama ya papa mama na yena nani Rachel mbo papa batini so tanga bakombola bangonyo so na baza ba famille ba mopena ba vina ba ngapenda lakini nakosa sola na papa tuzaka na yo awa c'est la première fois ibisanga ke papa tuza plus sola na yo poza papa na ngai so nzali kamoso na papa fo yo ka mwana yo ke mwana nganga loba nini mwana nganga loba nini yoka papa ça va marcher Lubakas papa marcher soni ba merci loba kasi oyo lobi wana yanko wa c'est bon papa papa na yo loba kake donc papa nayo akambosola na vraiment donc nebi kili kam no solo na solo na Lubakas na so yo kayo nga ne biso ke papa na je fiancé t'es aujourd'hui fiancé fiancé te na je fiancé mobali oui comprenez nani kumbune de mulai de mulai wana kinshasa te wana kishite swindeni oyibi kinshasa à l'époque donc kinshasa to yita na yogi de mulai c'est que moni kinshasa oye azalaka su moni kinshasa donc nda uzawana u supporter ite papa est-ce que vi kema kam no sula na première fois kena sula na yo na yebi première fois uyi shankaya pom est-ce que papa dana vani son ebiso kena je fiancé te papa sika aventure ko to sula makamu to zo yana ndenga bien papa asoya a fiancé yo azoya asula na yo o expliquer ndini basala ko ya bala ngai déjà bien tu vois ndana yo c'est la première fois pour phone yo un message où il y a ibere c'est la première fois ngana yo ka message yo ipana yo omoni mama na yo ngata unalinga ye déjà mbali bosungana yebisa yo mama na yo ngala linga na matanga mama na yo ngala linga na matanga izara matanga ya collègue na ngai mama na yo zumi boma mubari na ye mutakufaka oyiba butana ye mwana liboso papa uke utenga na usuka wapi ndengo sawa na tara ye na misha mawo na mwete oyo asangeri mubari na sare nini na bendi ye azare yanga mba ide oyo ngatu soro na mama na yo atika kuswana ngate parce que na kute de na monde wana azare de na mubari mais lelo yo yusa mwana nga uti na mkongo na ngara makira na nga na mazoto yidi na nga lelo yo usui bisanga usana pusa pito mukute na mubali asana pusa ke busoro na ye azu ka sorido usika wa isani bai nene lo banelo moko est-ce que biki ngandi na zabo na za mwana yo lelo songa na bali na kina ndako mobali pana za pusa conseil na yo na za pusa makambo ko ibisanga lo kwa papa ibisa mwana ye lungo no makambo usala no speaking mama dasa kufa kinda
Hein, papa? Oui, mais maman, il y a des gens qui ont libara. Nzangala papa nga ukufe, ute ngana usuka wapi? Tala na mawane. Tala ngama mama yule lingaye, isanga pona mawe. Zumon, nai, wana nga koroso. Nde lingaye pona mawe. Isengi gaza soutien. Nde na zwa mama na yo, tuvanda. Lelo yo ubotami. Ba yeye no yo basala di busu mama na yo abotaka, tip apa mama na yo akufa, bana wana bakufa. Mama na yo akufa, lelo yo tikari. Uza enfant bolbaga enfant dob inte ato nini enfant nik uza enfant nik ipananga bon ok merci enfant nik ipananga donc utu yoluba naza d'accord ya uyuka yo sikotango sana pusa ya uya ipananga po aluba nini to asala nini merci lokola za uyu sepere na ye ngalo boya yete mais asala mbari mo madame pona yo po ngambo ndene za aw na ribiote. Même maman Gisèle Kanzei a tiré le mbayote. Pour papa na yunano alimba yete. Tiri le tindela ngaba kori. Ala perenga keton a utinda bilogo ipa ya mama wenge. Oui, a utinda bilogo mobi wana na compte ya papa. Na yibi ki ya yu jari. Nga lembi yote. Seke tangwa yipa na nga ayiba nini ya uswana ngali. Bitu on savon parce que nous sommes pas. On dit que bominga soit sukali. Yes solo. Nous avons posé le savon comme un savon. Savon? Le savon quoi chocolat pour maman. Demlay. Voilà. Demlay. Donc cela comprendre bien. Ba mo comprendre nyonso yo banda boto langa. Pour linga loko. Demlay no banana. No banana. Mama, kindumba na yo na mobali na ngate. Tala na kokena yote. Mobali na ngato okabona kate akoso. Oki to mela na makila. O seksanga. Ngana mlinga lo. Wache. Yo wali boma. Yo be ngana ache. Yo. Nobi longwana mama. Nana semina ye. Nana semina osakana yo. Tandumba oyo. Tala. Nobi leksanga. Nobi ndumba. Tala. Nana semina to kabona kate. Akosa yo. Nobi longwana. Demne nobi longwana. Mobali babe ndumba. Yo ngana to kabona kate to mela makila. Tabula oyo. Ngana yo. Na lobi ngana yo. Leo na kosala na bana suka. N'abisi okabo. Suprême. Nobi longwa. Fongo la porte obi. Okosi. Kandengo. Ngana yo Paul Patex nobi lelo ngana yo na koto na nzoto. Wako bala vina nga. Chéri komo kolobelo kuti. Meka pete na kokena yetu. Nani bula dan ndumbo yo. Ndumba ko nobi sikama. Yo, osana nga. Mobile na ko boya ngate. Osila nani? Osila so. Nani? Olembi présent na bino ya théâtre. Yo mobali na ngade mula. Ibo ko seli oya nani? Seli na oya okosi. Mobali na ngana zara na ye. Fongo la porte. Ko sesa mba jete na okete. Yebisa ngana zemo na okewa. Otuli Nani? Otuli. Mama ko simba yete. Asimbote. Ko simba yete mobali na ngai. Tala. bilamba na bimate abo bali na yo yo kama nani soni yo ne abo bali binanga abo bali nanga na yebisi weko kuta mo ex mobali na ona mwasi a poussière ngana lingi ngana lingi mama na lobi mobali nanga suka na lobi bima Bolingo e bolingo bolingo la kinyondo ya bolingo e bolingo suka ya mimbeko ya bolingo ele pere kinyondo bolingo suka mimbeko bolingo avant tout toujours pour le faire l'éternel comme ainsi c'est samba notre père qui est au ciel qui est au rang 60 qui est au rang 20 qui est à volonté